Sekele o polele, sekele polele. Mama Kongo, yaka ofana. Sekre na yo komi kobima. Ba verite komi kobima. Faso olati makambo ya Labrine. Faso olati makambo ya Jani. Makambo moko boye flou. Na molili ezali. Na basi nyoso oyo baza kolobela makambo ya matanga. Faso mama Kongo azako matela, azako zwelango, azako pakola, azako mi, komi, doki komi zwela, komi avokat, ya nani, ya Jani, makambo za wana. Ba kesho, tu komi komi tuna, mama Kongo abima na Jani, na faso oyo azako bundisa Labrine, mutu azako lila matanga zana ya mobesu. Me mama Kongo azo swanisa, dok azako swanisa pena Labrine koleka ba famiye ya Jani. Nini nde ezako tinda mwasi, ake ndeko swanisa mwasi mususu na matanga itali yete, yeko ndeko te famiye te kamaradi te. Me ye akomiko azwi makambo ondire ye mutu azoki pena koleka famiye ya Jani. Nini eza sima ya likambo wana? Sobo moni mama Kongo azole la mingi, azole la makasi koleka bandeko ya Jani, koleka ba kopine, ba ex ya Jani, mama Kongo azole la koleka ba ngonyosu, eloko moko bo ya flu eza wana. Azako kanga kaka, mama Kongo zo kanga plasi ya mukanda, atiki bana, esko zoe baki bana wana ndi bazako sufri na mini choyo. Soki Labrine a bababoto liye bana, se so les afa ki sero le perdant. O liye bo sa la mwaye ya ko jere probleme oyo. Na sens ke, bana baza la epanye na ba desordre. Ba mama Kongo, ba mama soki la marraine, boza ko ya ko intoxike, boza ko ya ko detruire. Mama oyo soki Labrine, soi botali ba video na bango, ba video na ye deja waza ko sala depuis kala. Azana ba affection amoureuse na Janite. Bazana ba affection ya ba parent. Relation ya ba parent de ezeko sangisa bango. Me ezalaki relation amoureuse te. Bino batu boza ko loba, Labrine aza mulaso, makolo makolo ezako afungolaka makolo tout le temps bandeko. Soki mwana wa mwasi wana zalaki mutu mabe, bino bo kanisi Jani ayeba kite. Bino bo yebi Labrine koleka Jani, mama Kongo, eske yo oyebi Labrine koleka Jani ye moko. Soki Jani a deside kozalana ye, ya bino nini? Jani aza koloba, ki mwasi naiza soki Silvia aza na Kongo soki, aza na bagene ya mariage na loko, na loboko, na musapi. Malgre cela, mwana mwasi oyo ayebi ki relation na bango eza ya ki eza kaka ya ki parent. Bino batu boza kokanga mana kombo ya mukanda. Bino boza babasi boza na poto. Pourquoi bopesa ye mukanda te? Soki boyebaki ke Labrine aboyi kopesa ye mukanda, ndenge bozoloba Labrine aboyi kopesa ye mukanda. Pour ceux qui voyaient qui makamana depuis longtemps et puis vous allez qui na amour avec Jani, pourquoi vous pensez qui est mukandate? Vous allez qui on a vos otala ils en a pas place ba place nous sous ces ba vidéo nous sous ils ont bima ba te belé basé qu'au fin basé qu'au contre Jani na ba relation wana. Si kabino vous allez qu'au bundi sa relation ya mutu yé mukolo relation à se pela nango. Ye mukolo relation azan se pela kozala na soki la Labrine. Malgré que relation na bango ezala ki ya ba parent. Bale kotozo mananu sima. Bokomi koloba ki ye mutu abebisa foyer ya batu. Entre Jani na Labrine, nani mutu asala ki akine kolinga muninga. Jani era za wakine kolinga Labrine. Eske ye abosana ki azana mwasi na kuna Afrika. Eske ye abosana ki azana bana na Afrika. Ayebaki, meza kolinga Labrine malgre kotala na famia na Kongo, ye mutu asali la kour, asali kour na nini, asali kour na mwasi yo Labrine.
Brin aza mwasi tolo baka basi baza la kaba feble, ba kreatire feble. Soki amoni ki jani mukolo famiye, mukolo bana na Kongo, ye atipe bangote aiko linga ye. Yende aokende kopekisa jani, ye peza na basantima na ye, ye peza mutuba ye bana ki deja depuis kala. Donc ayebi jani bien, jani pe ayebi ye bien, ba ye bani. Soki lelo, liwande komi kosa la bola kisa mwana yo misapi. Naza ko regrete makasi. Mama Kongo, olobaka makambu, ondiroza mayele. Mozo bebi sa mayele na makambu wa mike mike. Tala makambu jani kaka ye moko aza kosala na foyer. Soki azaki na souffrance. Eske za mutu aforsa kie kotika la nakati ya foyer wana. Ondire mama Kongo abimana jani. Soki botani makambo nenge za kotambola, mama Kongo ndire lika moko entre yena jani zalaki. Sika mwaya kolela, ezate aza kolela na kombo ya, la, ya brinette. Mwaya a manifeste ba affection wana ezate, akomi ko manifeste ba affection, ba chagrin, ba emotion wana, aza ko manifeste yango na kubundisa, lani soki la brinette. Mama Kongo zala mukolo, toza batu, toza ko analize pe makambo. Mutu o aza kolata makambo ya jani koleka yo na communauté azate. Et puis ozo kene na niveau ya porter mutu plainte. Yo oyeba ki jani koleka vraiment la brinette. Soki la brine. Yo oyeba ki vraiment jani koleka la brine tolo banano tozala nanu mikolo. O faso za ko mema makambo ango to na yebi ke biso na communauté. Bato ebelo bazaka na ba TikTok matin midi soir, bazana ba Facebook ba YouTube matin midi soir. Eza gagne pe na bango. Mama Kongo, ozana, wana pe eza gagne pe na yo. Osi opona ki kote nino kozala, obanda ko pompe. Ankoro basi ya kominote na biso, balingana ka entre bango te. Folia ko tala nanu, probleme oyo source nango eza wapi. Po bako mana nivo oyo baza nango lelo. Bozo tala ba source ya probleme te, bozo zwa makambu kaka likolo, ozengo na YouTube, ozengo na ba video ya YouTube, obandiko sala emission, obandiko kriminalize pe mutu oyo, azana ya mubesu azole la mubali, aza la mubali na ite naza, papa ya bana na ye. Brinete akosa na makambu ne, soki la brine, akosa na makambu ne ya mabe, meaza mama ya bana wana, yende mutu akosa la, papa na mama na menichoyo, ata soki baza koloba nani jana zaiko salate ezala 5 euros ya zaiko mema de temps en temps 5 euros wana kozala lisusu te 5 euros wana ekozala lisusu te sika ekomi makambo ya labrine ye moko papa ye moko mama ye moko dok makambo nyoso italie sika na minicho yo mwana mwesona azako sufrir azako lela papa ya bana naye akii akomona na kaisusu te akozonga kaisusu te akufi. Sika bino ba mama oyo bo mona kake bino bo leki batu na sagesse. Bino ba ribo kanisa ka bo leki batu na mayele. Bas mibali pe na ndako bazala kate. Bino nde boza kupesa leson na batu oyo baza kufana na mubali. Ata soki la brine azana jani loko la mwasi na mubali te. Me bazala kandako moko. Ye omwe azako yiba valeri ya mubali na ndako. Ata soki bazako swana. Jani soki azako longwate. Paske ayebi ba valeri azako pesa pe brine la brine. Jani soki atika la jamais ko tika foyer wana te c'est parce que bana bazalaki et puis azako ye baba Valère oyo labrine azako pesa ye biso na communauté tokolo bato leli to gangi to tomboki mama Kongo zo kene nango na ndenge mususu tozo mona na osoki la marraine moi mobali oza ko soit disant marié na Kongo azaki na bana na Kongo ake na poto azupe mwasi na poto bazako fanda. Bino ba mama boza kobima on dirait boyebi histoire ya papa oyo seke ba place ya kendeke esika bokene ko partager ba maloba wana e banda kam nenge nini popo banda kosolola makambo afoye na ye est-ce que ce n'est pas parce que bozolinga pe bokota bojoki parce que azaki mobali kitoko azaki comédien ye bani na communauté na biso est-ce que zalaki moyete ke bino pe bozai ko na posa abima na bino bobebi cela ye foyer. Ce so, botali pe bien ba mare ba la soki ba la marraine oyu
ba mama Kongo eza batu babimana nani na na jani sika foi moya kolela ye na ndenge ya kimakango ezate baza kolela ye na ndenge sika ya kubundisa labrine bazo bundisa labrine na kombo ya nani na kombo ya nani oyo ya janite baza kubundisa ye na ndenge ke baza ba makango pe ya jani pardon wana façon na zotali la makambu façon na zako salaba étude je peux me tromper mais point de vie nanga ça ne reste que mon point de vie façon mama Kongo azako lela azako salela ba émission pona jani façon azako lobela makambu ya jani c'est comme si bango mi balé pena ba boy ba koli place moko ba camarade ya makasi mais soki botali de près ezaba tukaka ba yebani na ya ba communauté likolo likolo makambu ya kati ba place ba bazako loba yango na ba émission makambo ya kati eza kutu na kati ya ba émission wana te soki botali bien jani makambo na ye ndere azako solola yango azako loba yango likolo azako kota pena na muzindo te soki boyoki pe la brine makambo azako loba soki bozana mayele bokomona ke azako tourner azako loba ba vérité te sika bino ba oyo boza ba spécialiste ya ba parole boza ba spécialiste ba makambo alokirasi ya mama Kongo ya mimona laki ye ayibi makambo nyoso yenda koleka kawana koloba pa mama Kongo batu oyo baza koleka na chaîne na yo kosala ba nini ba droit de réponse na bango na ba émission na ba live na yo baza koleka ko s'exprimer na live na yo ozasiri ba mama oyo yebi ozasiri ke baza ba mama normal ba mama ya logique ba mama oyo ba fandi sa ba mibali pena na ndako eza ba momba ko ya ko pesa batu pena na communauté conseil ou bien baza ko zo pare na bango parce que la brine tamu soza pembe ko leka bango la brine moi so ba lo baka kanza ka neti mula so meza ka toujours na mibali toujours mibali ba ki makayete eza na ba mama oyo baza ko ya ko répondre na ba émission na bino bango ba mibali ba yakati basala ka ba 5 mois 6 mois mobali azati sika ene baza ko mona mutu lokola la brine azala ka ne toujours en actualité batu baza ko kos baza ko loba makambo yaza ko zalane na ba actualité ake ko bota libanda me azati toujours na mobali waza na posa na e jani malgré que la brine bota ki libanda jani azalaki toujours na posa baza la place moko soki ezalaki choix na yete nde bazalaka place moko te et c'est parce que eza choix na ye nde tozomona bango place moko botika bilobela botika bilobela botika mama oyo la brine alela papa ya bana na ye o maoso ki paza na komo kuna alela pe mobali na maneni papa ya mwana na ye na ndenge ya bien. Il ne faut pas qu'on bende à couvertir côté moko bo pesa ka mutu moko kusoki ndenge nini ta oyo jani azako mata avio aya na poto azalaki na mwasi ayebi likambo ya lobaka asolola na mwasi naye avant mata avio soki azalaki na plan ya kosala réunification familiale yango nde alingaki kosala mariage tamusu na la brune te la brune ye azako loba aza na posa na ye te alinga aza doke boso oyo aza na posa na ye na TikTok azwa ye aza kogarde kaka relation ya papa na mwana aza na posa jani azala wana batao aza na barandevous na ye ifo jani asalisaka na makambo ya bana soki bino bozwaki message wana penza te boyoka yango asi alobaki yango donc bino ye nani ndeko na biso jani atiki biso azalaki mobali ya la brine te azalaki mobali ya batu bino sika ye azako boya nano era azosala ba emission azako loba la brine aza mwasi na ete aza soki petit soki nani azako loba bien azako loba kaza na mwasi na Kongo sika ngamu tuna oyebi baku ya boye bwana eza baku moko eza ba box moko ba gifle moko ya makasi azako gifle la brine na televizio a public que mwasi na yaza na Kongo donc pendant que tozo mona ke yaza na mwasi oyo na kotoyo me azako wanga na mwasi oyo azako loba mwasi yaza na Kongo boyebi kombambata ya boye et puis bino bozako loba mwana mwasi oyo apese mikanda apres ba injiri wazako jani aza molimo nese aipe mana kimia me ba maloba wana ezalaki maloba normal ete bino ba mama soki likambo wana pena bozozwa ngo na esprit ya koloba ki azalaki na raison boza mayele ete yo mama Kongo zala wana mobali na yo soki ozwi mobali un jour waje ezokende mais soki ozwi il n'est jamais trop tard soki ozwi mobali un jour boza na ye bozofanda place moko me aza koloba ke mwasi na ye azalaka na Kongo
Seke azako rekonetri yote. Sika so mobali wanaza na mukanda te. Yoko pese mukanda. Nano azako rekonetri yote. Kakaboye. Ebongo soki opese mukanda. Ako sala nini? Tamu sako tika yoko kima. Sika bozolinga mwana mwasi oyu. Azala na oyu labrine. Akota na ba makambo ebele. Apona, kaka pona kopesa mutu mukanda. Atika na ba souvenir ya mabe. Deja ava kutu azwa mukanda. Babane deja kopesa ba souvenir ya mabe. Ere mutu azako deklare ke. Labrine azala mwasi nangaite. Azala neti petite sere. Mebo zako fana ne mbanda kumoku buzobo tape bana. Quel délire. Bino ba komino ba, ba kongole bozana makambo ya bizarre. Mama Kongo oza mayele te. Oyebinde koloba. Me mayele zate. Oza pe na batu oyo baza kwa mkuraji yo. Bango pe baza mayele te. Bino tu bozana ba esprit ya ba wario. Mayele za lakate. Bozo landa na kana mulungo kaka ngulu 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 ngulu. Ngamutu na bino Gilmas. Na ebike video oyo ko sepele sabato ebele te. Boko sepele te. Boko finga. Boko tomo nenge bo meseni. Mengai musala na ngaza. Eza ko pesa ba analizi katikati toujours. Ki a raison. Ki a tort. Nzambe yemo ko haibi mutuaza na tort. Mutuaza na raison. Ilo na kosenga na bino. Bo komante. Bo tia ba jem. Epi bo sabone. Ngamutu na bino. Noko ya bana. Muyomba ya batoto yote. On se revoit très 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 bientôt. A plus.